Alléluia. Nzambe apambola moko na biso. Nous sommes vraiment très contents d'être encore une fois là. To sepeli kozala wana pona kolendi sana lisusu. Amen. Nzambe a sepeli ete lelo nazalanga mokote. Je suis là avec mon épouse. Moi c'est Nazali wana, Mama Wivine, Mama Kotel Malikolo. Amen. Tokoyamba Mama. Alléluia. Mama Zamba pambola yo makasi. Amen, amen, amen. Merci Mama. Naningaki to silisa komona na biso nyonso na tango oyo avec une parole certaine. Bien-aimé, tango tozali koya na ndako na Nzambe, tozali na objectif moko. Objectif na biso ezali ete to mona bokonzi na Nzambe pe justice na Nzambe. Mbongo ekoki koleka, maladi ekoki kosila, miracle ekoki kosalema, bomoi na yo ekoki kobonga na mokili oyo, me yeba ete kala mingi te Yesu Kristo azali kozonga. Tolingi te église échanger vision nango. Vision oyo église ezali na yango, musala oyo Nzambe atikela église, alobi ete allez faites de toutes les nations mes disciples. Bokomisa batu nyonso bayekoli nanga. Yo kozwa musala, prophète akozwa musala, moyembi akozwa musala, muteyi akozwa musala, intercesseur azali kosala. Objectif na biso ezali ete mutu moko amona Nzambe mukolo na suka. Longola miso na makambo ya mokili. Ya mokili ekotikala. Mais un jour Yesu akoya. Tango na utaka mbujimai na yi awa pona okende université. Pasala kinga blezaid obakataka batu suki na Easter awa. Me mutu moko alobaki na ngai nazoyoka lingana na yo ozolobo ndire ozolobo chilubu. Avant comme kinoa, il faut comme au moins clair. Tant au moins clair ndeko comme kinoa. Alors les alaki mi kolonios tanga na zako tambola. Zako tambola na ekenge nyos. Tona monetu mutaota na Nathalie bien. Atam so alinga moni sanga clair. Tam so alinga moni sanga clair. Nazaki na ce qu'on appelle ekenge bujimu. Mukolo moko. Omonika abiso soto uti kuna na mona ki pantalon na ville. Na bina ke no soma pantalon. Chembongo na poche. Telemi na baka yao na uzela taxi bisi ya zangu. Taxi bisi ye. Olimito wele la boye, mutazai pemi na ngalbe. Ponga na kota ki déjà avant liboso. Na kota avant na beti porte na chelo bobo. Ponga fallait de le bobo, c'est au moins uti mbujimai. Siko mtu anatalinga boya comprendre le azamuta. Apusana. Na pusani na katikati na vandi. Mtu anavandi kotoyo, chauffeur mbang vitesse biso wana tokezanga. Batu plein. L'air to komika kana zandu. Na monika mtu anakiti chauffeur akiti batu nso bakiti tout ça. Avant kita na taxi bus. Na yoka eloko moko elobi na mulimu na ngai elobi lelo omoni clair. Na kena loboko malembe na kobanga nyose na cheka gaboye vide. Mbongo ekenda. Mana lobi en tout cas lelo na moni clair. Amen, amen. Bakofinga yo
bakotonga yo, critiquer l'église, bakoloba tout ce qu'ils peuvent dire sur l'église. Mais un jour viendra, oyo tozali ko belela, Yesu tozali ko zela, mukolo moko ezali, Yesu akoya. Ba oyo baza ko finga biso, ba oyo baza ko critiquer biso, ba oyo baza ko mona biso pamba, mukolo wana bakomona clair. Yebisa bango finga église, finga pasteur nanga, finga mwasi nanga, finga bana, mais un jour au mona clair. Amen, amen. C'est pour cela na kotanga ne kotanga le biso beaucoup plus na lingala et koedenga. Ezali Hébreux chapitre 10 verset 37 jusqu'au 39. Hébreux chapitre 10 à partir du verset 37 jusqu'au 39. Hébreux chapitre 10, le verset 37 jusqu'à 39, nous lisons au nom de Jésus-Christ. Encore un peu de temps, celui qui doit venir viendra, et il ne tardera pas. Et mon juste vivra par la foi. Mais s'il se retire, mon âme ne prend pas plaisir en lui. Nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre, mais de ceux qui ont la foi pour sauver leur âme. Parole du Seigneur. Etikali tangu muke oya sengeli koya akoya azoumela pete na tangu wana moyenge benenanga akobika na kontima kasi soki azongi sima molema nanga ekosepele lisusu na yete pona biso tozali baye bazali kozonga sima pona kobunga te kasi tozali baye bazali na kondima pona kobikisa mileme na bango. Amen. Yahweh zolokumu lobele biso na kombo na Yesu. Amen, amen. Amen. Toko vanda. Etikali muke tango muke oya sengeli koya azali koya, oya sengeli koya azali koya. Etikali muke Yesu azonga. Bien aimé, église ezali lisusu ekozala te esika ya spectacle. Biso tokobina tokoshetu muka parce que toyebiete oya azali koya etikali muke aya. Biso tozo sala spectacle te. Biso tozo kumisa nzambe na mandanda na mabina modèle nyoso tokobina ya bit j'informe à quelqu'un. Tozo sala spectacle te, tozo tombola oya sengeli koya, oya zali pembeni na koya. Yesu ya bikisa biso, Yesu ya kangola biso, Yesu ya pambola biso. C'est celui-là tozali ko tombola. La parole de Dieu déclare moyenge beni, le juste vivra par la foi. Touti koloba awali kama Josué, tolobi kama Joseph, tolobi te pona ko sepelisa nzambe esengeli ozala mutu na kondima. Tu dois être un homme de foi, tu dois être une femme de foi. Un homme de foi, une femme de foi, asala ka calcul na poche na yete, ezala maladi, ezala kozanga, calcul na yozo sala na poche ya nzambe. Oyebiete woya longa liwa akolonga liwa na famille na ngai. Oya longa maladi akolonga maladi kati na famille na ngai. Amen, amen. Na boite oye na église depuis toye bayemba etaliote bateya etaliote bapesa témoignage etaliote yozo zelaka kilite sila polanda pasteur nazana na futinda kute to boite okoki ko senga okoki ko loba mais ezala objectif ozoyela awate na ebite
Ce qui est au salon Mabé, ce qui est au salon pasteur Mabé, n'a habité. Mais je te dis la vérité, comme le Seigneur disait. Aujourd'hui, en vérité, je vous l'ai dit. Koyaka na église na makanisi ya bongo te. Toya otokutana na Yesu. Oya kokiko pambola yo. Nenge pa pambolinga. Tozaki na réunion moko conférence munene aux États-Unis. Conférence wana balobi makambo balobi non il faut qu'on aider Afrique boy tout ça. Mundele moko pasteur a telemi. Alors bina zo comprendre te. Mikolo nyonso ezaka to aider Afrique. Mikolo nyonso to aider Afrique. Yesu obango basambela. Ezali ndenge moko na Yesu biso to sambela ka awa ou bien ya bango eza mususu azokoka makambo te. Ya biso ne azokoka makambo. Alors batika koloba ke basambela ka. Parce que ceux qui vont sambela Yesu biso to sambela awa makambo ekozala boyite. Amen amen. Yebisa muninga egotika la su boyite. Yo zali moyenge, tu as la foi dans la poche de Dieu et kotika la lisusu boyite. Makambo il faut ebongwana, makambo il faut échanger. Ezate que le loza na konima, lobi oza na konima te. La Bible déclare, le juste vivra par la foi. Mais s'il se retire, mon âme ne prend point plaisir en lui. Amen, amen. Osambeli, ozana kondima, obateli kondima, zamba zali kokebisa, oyo nyonso ako se retire. Nalobi na ezama kamibali. Oyo nyonso ako se retire na kondima. Motema na ngai ekozala suna plaisir na yeti. Soko bandi ko dute nzambe. So bandi ko dute maloba na nzambe. Yeba à la minute nzamba o sepela na yo lisusu te, nzamba lingisu ko mono liboso na yeti. Toko ko eza ko flatter mutu te, eza pe ko menacer mutu te. Soki kaka obimi na kondima. Si tu ne veux plus encore vivre selon la foi, Dieu lui-même dit, mon âme ne prend pas plaisir à toi. Siko soki nzamba sepeli na yo lisusu te. Parce que de toi-même, na yo moko, o sepeli obima na kondima. Nani akobatela yo. Litutu ya bienveillance ekolongwa. Otikali yo moko. Obandi ko se débrouiller yo moko. Encore yo moko na mokili oy. Yesu abengi mungu na homme fort. Alobi soki homme fort a sa koti, il faut ya makasi koleka ye po a déloger ye. Siko soki nzamba zo sepele na yo te, nani akobatela yo. Ndeko keba, ba prière osali, matin ozako yamba. Chaque jour ba témoignage ozako yoka. Eza pona ko lendisa kondima na yo. Pour que yo pe ovanda kati na kondima. Faites attention na biyoka yoka. Soko zali ko yoka makambo zali ko luka ko longola yo na kondima. Eza danger parce que kotika la yomoko. Okozala neti objectif visible. Et loko nyonso satana zana ngo ako essayer yango na nzoto na yo. Alingabi misa corona yo za wana ozomona na pa ako essayer epai na yo. Ezui yo. Balimbabi misa sida bako essayer okomi koloba ngai na sali ndumba te mais sida na ziwa ote ozibazongi sakyo makila ya mutu sida te eza bongo te obimaki na kondima otikali polele satana komi ko sala exercice na nzoto na yo loba akokate na kobima te na kondima zamba yako bakisa lisusu apesi musali na zambe mayele alobi. Nous ne sommes pas de ceux-là qui se retirent pour se perdre, mais nous sommes de ceux-là qui ont gardé la foi pour le salut de nos âmes. Kolandaka landaka batuwana bazali lelo balongwe lobi bazongi lelo balongwe. Osomoni vie ya mukristo bezwa konje. Wa mikolo na vani na ndako na luka nano elongi na nzambe. Liboso monaki mu Kongo ou bien monaki ni. Il y a des gens qui ont des problèmes, des gens qui ne connaissent pas Dieu, qui n'ont pas la foi. Bien aimé, tu es sur na mutema mon côté.
tozana bato baye ko bundisa, tozana bato baye ko chola, tozana bato baye pour na plaisir, tozana bato baye ko tala, tozana bato balingi musique, tozana bato balingi bon tellement que na sala musala pousu tout ça na lata kaka kilote tika dimanche na lata bien na kende place wana babina kawana ayebite ayebwa dimanche quand même alata bien. Non, nous sommes de ceux-là. Biso toza baye ba zwa kondima pona ko batela mitema na biso ebika. Mutoko peso lelo mais lobi akotonga yo. Oko kende pas docteur bazongi sio na ndako balobi oyo tozoko kate, c'est-à-dire ba koki na bangote mais oyo azana kondima azalikati na loboko na Nzambe. La Bible déclare tout ce qui est entre les mains de Dieu, l'ennemi ne sait pas le toucher. Oyo zakati na kondima azalo kola mpesa zakati na mulangi ata soso azali banda akobeta nde na mulangi mais akozwa mpesa te. Soko zana kondima ovandi kati na mulangi soza kati na kondima obatela miko uta na oya leki likolo. Il y en a de ceux-là qui abandonnent facilement. Baza ko abandonner prière, baza ko abandonner intercession, baza ko abandonner n'importe quel genre de partenariat dans l'église. On a pesi mingi ezaka kanga mo mutu na pesa. Bien aimé, soko pesa gate. Nzambe pe akokana. Bosi bomoni tiyo ya mai na robinet. Soki ba fungoli robinet, ata tiyo eza mula indengini. Mai ekokende ti ebimi. Mais yo sala ka kerer. Kende ka kote mai ezobima okangango. Ofinango makasi okanga. Et au salanine. Eko bombe. Soki pasuki te ekote le misa robinet. Amen, amen. Ko se plaindre te pona oyo zo sala. Wo etikali kaka nga moko mtu na osala. Ozwaki kondima pour que Nzamba fungola yo miso osala oye alingi. La première des choses eza motema na yo. Tu dois être sûr que ton âme est sauvée. La foi c'est pour sauver l'âme dans un premier temps. Totika ba distraction, totika ko mutu oyo motema na ye Nzamba bikisa. La Bible déclare tout lui sera donné par-dessus. Et loko nyosa kozala nango posa Nzamba kopese lokola matabisi. Donc dans un premier temps, faisons un effort de pouvoir chercher la foi qui sauve l'âme. Mongo monaka ba démonter. Zoto na yo komo na ba démonter. Mais si toi ton objectif ezalika ko omona makamula yo Paul azako komela ba Corinthiens, si c'est dans cette vie que nous avons cru dans le Seigneur Jésus-Christ, nous sommes les plus malheureux de tous. Ceux qui to yaki ni boso na Nzambe poto zwa kaka ya mokili oyo, nous sommes les plus malheureux de tous. To yela ki yangote ayaki pona kobikisa motema, ayaki pona kobikisa molimo, et le reste akopesa yango mwana mutu mbongo akelelaka te. Namonaki ba petit ba prince prince ya Angleterre wana moko na bango alobi o ake guerre l'air guerre ezaki ya ba Irak e baboy na landaki histoire wana moko na bango akoti na avion alati teni ba yeba kokumba ba avion akoti na avion militaire azokende guerre wana mais ya ye avion les réseaux décollés. Aza déjà na 4 autres avions de sécurité liboso na ye. Aza na 4 autres avions de protection à gauche, 4 autres avions de protection à droite, 4 autres avions de protection à cima. Bakenda ka guerre bongo. Guerre aux autres décollés avion na yo moko, oke kuno sali makambo zongi. So babomio pe kuna babomio. Loba na zamona mukonzi. Loba ngo bien. Na zamona mukonzi. L'erga na kokende bitumba na kozana na protection liboso, na kozana na protection na sima, na kozana na protection à droite, na kozana na protection à gauche. Et pas ina bango ba pesi mitindo na ba oyo baza ko protéger. Bino wana bozo kende na ye, bino wana bozo zonga na ye. C'est pour cela que la parole de Dieu déclare: je garderai votre départ comme votre arrivée. Amen, amen. Zamba zali na bienveillance na ye likolo na yo. Parce que au vandi katina kondima.
na kopesa bino mwa ba raison moko boye pona nini. Yesu atali bayekoli. Alobi, est-ce que tango mwana na Nzamba kozonga? Pensez-vous qu'il trouvera la foi sur la terre? Est-ce que bozana kondima? Est-ce que bokanisi? Ete l'air mwana na Nzamba kozonga? Akokuta kondima na mokilio? Ezaki sur base de quoi? Bautala bisone tozo vivre. Koyina na église. Kochela na poison na église. Kofunda na église. Kotonga na église. Yesu alobi me bayamba ki kondima po babika. Metala ndenge bazo ko vivre. Est-ce que vous croyez l'air nga na kozonga na kokuta kondima kati na église? Loba nazana liste wana te. Akokuta yanga kondima nazana ngo. Vous allez vous attacher na batu mususu bakolongolo na kondima. Yesu pe pembeni awa etika limuke aya. Okomi na distraction, obosani objectif oyela ki landa kuna Nzambe. Ler bateya kiyo. Ler ba mama oba opesa ba témoignage. Boyoki balobi to yaki awa potokoma ba mama pasteur. Balobi to yaki tozwa délivrance. Délivrance eza eloko ya molema. Il faut mutu abika, mutu akangama na Nzambe, mutu akoma libre pona kosalela Nzambe. Nde objectif musala délivrance ezo salem. Amen, amen. Alors ceux qui ont changé, ont dévié objectif na Nzambe, okozala na problème. Yesu atali azokamwa, azoloba est-ce que tango na kozonga na kokuta kondima. Nazo clôturer lelo na kopesa sujet na ngai. S'approcher de Dieu est un bien. Kopusana ka pembeni na Nzambe ezali bolamu. Batela kondima. Pusana pembeni na Nzambe. Ezali bolamu kopusana pembeni na Nzambe. Ba mingi bayela batu. Ba mingi bayela biloko. Mais bayela ki Nzambe te. Je voudrais tozonga sima. Je voudrais to bandela liloba. Évangélisation est la vraie. Ça c'est le centre de réveil, c'est-à-dire l'action de l'évangélisation est aliawa. Toyeb sabatu vérité. Moi j'ai rencontré un frère là, il vient après prédication, il me dit pasteur, ou du Moulouba, même du Moulouba, Nzambe wa ngai pasteur okwet. Non, on ne vient pas à l'église parce que wa pasteur okwet. Non, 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 non. On vient à l'église parce que Jésus-Christ est Seigneur. Amen, amen. Des problèmes tozanango, église est comme yaba chibasu, chibasu, tout ça. Non, église est allée en Nzambe, tokutani pona Yesu, atako mbona ngeza chi, mais tokutana na yo, ozama mwengi, parce que Yesu akutani sina biso. Ozande konanga, parce que Yesu asopa makila. Amen, amen. S'approcher de Dieu est un bien. Kopusa na pembeni na Nzambe ezali bolamu. Mukola libosonga na teyaka. C'était, je crois, le 6 juillet, je crois. 6 juillet 1986. Nde mukola libosona simba micro na teya na église. Na teyi na silisi. Na zako banga, na kena vandi. Ya moko ya mukolo na kata makambo Nzambe. Abeti na lipeka lobi petit. Ozui makambo ndengini. Na bangi. Ngabi bon na débrouiller kaka boy na boy tout ça habité petit ko banga te osali mabete oteyi bien. Mais je voudrais te dire ceci. Soko telemi place wana. Ba maman ba tata. Awa batu bakufaka. Awa esika na telemi. Mukolo makambu. Mukolo liloba. Ayebi eloko alobaki. Amen, amen. Oh. Mukolo makambu, mukolo liloba. Il sait pona nini alobaki bongo. Yozo tanga. Loba ndenga lobaki. Senga Nzamba yebisa yo eloko nini alingaka loba place wana. O changer yango na ndenge na yo. O modifier na ndenge ya ba intérêt na yo. Pona bolamu na yo, po manipuler batu, po sala bo. Ya wana lobi na nga petit na nga. O sali bongo.
babeta maboko te. Petit nanga ozobima na malédiction, même ceux qui monani le loté, yeba que toute ta vie tu es maudit. Keba soy ba pesio micro. Tanga verset Lukanza mayeb soki osali yango na ndenge ya lobaki, na ndenge ya senga ki ba koma, osali yango petit nanga babeta maboko te, bapesa yo mbongo te, petit nanga ozobima na lipamboli toute ta vie. Je n'ai jamais oublié cela. Chaque fois que je me tiens debout, je me pose la question, est-ce qu'il avait pensé dire ça comme ça? Est-ce que Nzamba kanisa ki ngobongo? Bien aimé, koyana yo eza influence ya mutu te. Nzamba kanisa la ki yo oyana ndako na Nzamba. Tolingi ko sala chômeur debout na chômeur assis. C'est-à-dire, oya telemi Nzamba pesi musala te. Affaire chômeur ba we ba vandi parce que baza kozela yo sala musala, o sali musala te o chômeur awa ba we ba vandi kuna lokola ba yambi le côté ba chômeur pe kuna. Eko sala mate, amen amen. Nous nous rapprochons de Dieu, c'est par reconnaissance. Point numéro 1. Na yebi eloko Nzamba sala. Je suis reconnaissant na oyo Nzamba sali. Babi misanga ba démon combien? Je suis reconnaissant. Babi kisanga na maladie combien? Je suis reconnaissant. Nazaki nanzela lufelo, je suis reconnaissant. La première des choses quand tu entres dans la maison de Dieu, sois reconnaissant. Poba mingi bazana age na yo bakufi na maladie yo batu bakufa gate. Bazobela makambo batu babela kate. Bazonyokwa makoleka koleka n'importe quoi. Tu dois être reconnaissant. Tu étais humilié dans le quartier. Ozaki na valeur te liboso abatu. Lelo Nzamba tomboli. Na ebinzembe moko boina chilo bazakoloba. Uvuluka suvo hachuvo wabanyankwasa mu majilu wabanyamali. Lelo Nzambi wakuteki ni hamwa kadi utahebu. Donc je ne sais pas comment dire ça mais na comprendre qui quand même quelque chose. Omoni ba frère oyo bazalaka na mboko waleza na mboko tamba zoloba wesuvu wabanyankwasa wabanyamali. C'est-à-dire que yo ozako bika po matange salema yo kendo ko kabula bakiti wo kabula masanga wo profiter olia lelo Nzamba tomboli yo okomi ochape mapeka ezana batu bakokaki koloba te oyo nayeba ye bazaza jama boye des jeunes gens na mbongo me bamipesa amen amen. Mais biso ba mususu na baba na nzela na libanda kuna toyebi esika ba ulokota biso na Nzambe zala reconnaissant tango zo na ndako na Nzambe chaque fois que zo mona ndako na Nzambe kumba mutu na yolo banzambo za malamu ba mingi bakufa na maladi makambo na sala ba mingi bakufela kuna bakisi na sala ba mingi bakufela kuna Nzambo za malamu. Je suis reconnaissant. La deuxième des choses, quand nous nous approchons de Dieu, Dieu nous change. Akolokota biso na salité ndenge tozalaki, mais akotika biso na salité te. Akolokota yo mobola, akotika yo mobola te. Akolokota yo na maladie, akotiko na maladie te. Akolokota yo zanga valeur, Nzamba kopeso valeur. C'est pour cela chaque fois Azo rappelait David. Azo je t'ai tiré derrière les brebis. Maintenant tu es roi. C'est-à-dire, kanisa, zala reconnaissant. Parce que na kokai ko pona mutu mususu. Amen amen. Boyebi combien baluka bakota na biro awa. Oh papa, soki na koyi kote. Je suis reconnaissant papa. Parce que ba pesa bango micro te. Menga ba pesa nga micro. Tu dois être quand même reconnaissant. Maman Gère, que Dieu vous bénisse. Yandi pose mera boye ici là, osala ka vie ka esili. Yo comme on a comme expliquer yo kaka omoni bon tozaki na séminaire bon zoka de mera cheo catch te mera fungoli mutema yebete opambolande amen amen. C'est pour cela on dit moyena kwa donc elle gère tout amen amen. Nous venons à Dieu na ndenge tozalaki mais Nzamba zali ko changer biso. Ozalaki muto akanda changer. Ozalaki muto mobulu changer. Ozalaki boy okosala ngo na makasi na yote.
Paul Azali Kolobana Thessaloniciens Azolobete, le Dieu qui vous a appelé, lui-même vous sanctifiera, le corps, l'âme et l'esprit. Ezali Moussala Nanzambe, yo yaka kaka, batela kondima, sois un homme de foi, yo mitalise pa Nanzambe, koko selo komo côté, Zambe wana ako délivrer yo, Zambe wana ako changer yo, ezana yelo koko sala na makasi na yote, il est capable de te changer, il est capable de te délivrer. Le troisième point, et que quand nous venons à Dieu, le troisième point, nous nous affectionnons aux choses d'en haut. Tozali sous komona makamuka nenga mokilité. Tozomone la makamuna ndenge zamba za komona. Bien aimé, tozwa kabiso nyonso ndenge mokote. Yo ozozwa selon ndenge zambe azopambola yo. Ngana ozozwa par exemple 50, yo ozwa ka 500. Siko problème ezobima awa. Tobongisa likambo ya télévision, osoki ndenge nini internet poto futa. Woto ya wono papa eza combien? Ya, 10 000 hein. Ah, 10 000. Obandi ko loba papa tozalaka combien papa? Eza musala papa ya pasteur ya ko compter nombre ya papa te. Ou tozalaka combien? Objectif na yo ezani. Pour que soba yebso ba papa bazalaka 200, o diviser ce que 10 000 par 200. Eza bongote ozana mulimi mabe. Amen amen. Talaka makambu ndenge lola ezomona. Lola eyebi ke yo ba pesa ka yo ebele, ba mususu ba pesa ka bango muke. Yo tala makambu oyo selon lola ndenge ezomona. Ler toko kabol. Tiko yo ekokoma net ke to pesa 500. Tiko oya zwaka 200. Wo monite bo onyokola mutu mususu. Entre temps yo zana 5 000. Au lieu de payer 5 000 wana, vous allez voir combien pour te changer. Affection. Donc, bongisa mutema na yo e monaka makamu ndenge lola e monaka. Bozo kabula nanani, oyaki nanani. Leri yo bapambula yo nanani. Amen amen. Vous bozo yemba bien te, mais lola lobini yo zana mungongo bien. Tellement que nous ba pekisi muto. Ozoki ngolo bo ba koral wana on dirait balala kana ndakute on tout ça on dirait balala kana baru bien ça balay ba yembi bien te mais frère yo lole lobini amen amen kangana numiso na makambo mbongo lole lobini pona yo kanisa na bibota la ngaite mutu na mutu akangana numiso kanisa na makambo mbongo lole lobini na musala ya partenariat ba compagnon de Barnabas bato ba soutenir musala na nzambe pona yo lole lobinini opesa ka 200 opesa ka 300 kasi ya suka ke kaka na 1000 soka lo ba 2000 mbele na ngana pesa 2000 te awa ba lobi quand tu t'approches de Dieu tu commences à réfléchir comme lola ezali ko réfléchir au cause la montante amen amen au cause la prière ba tiela yo ba jour te au cause la thème que la jeune ezala kaka leur église ezako genete yo moko lola ezako yebisa yo za kota quand même jeune tala libumunde comme amen amen diabète yango ezolanda batu mbango kota ka jeune na prière melaka ma ya moto okomona diabète okende musika lola ezako loba amen amen uba ko nyokola ngana jeune zoko bede bazako aider yo kende hôpitalité bolo bien amen te pona tangi jeune. Amen, amen. Affectionnons-nous aux choses d'en haut. Talaka makambo nzambe ndenge lola izomona. Na oko kate serwana zakaka boye. Mais non, c'est-à-dire que nzambe afungoli yo misu sur serwana, sur frère wana. Pusana pembeni. Yoka nanu likamuna yeza likamunini. A cause la zana problème. Akomona peke na église oyo, mutu moko s'approcher nanga, tout ça. Il n'a pas le temps pour recevoir tout le monde. Mais yo koko za la pasteur ya mutu moko boye ayaka chaque jour na église yo muto sambela kapona ye yo muto exhortaka ye pasteur ayebi ekutute ye pe azana besoin ko yeba ta pasteur te azana besoin kaka yo olendi sakaye. Affectionnons-nous aux choses d'en haut. Quatrième point, tangu tozali ko poussa na pembeni na nzambe nous nous rendons conscients de la réalité de la vie chrétienne et du monde spirituel. Bandeko, bitumbezali.
Le monde spirituel existe. C'est un monde très puissant. Azali monde moko ekoki ko nika yo. Talakaka ndenge Pierre ba yebisa ki na Yesu. Balobi balukaki yo dans le monde spirituel. Panika yo okoma fufu. Donc ozolongwa manyoko okomi fufu. Mais na bondeli pona yo. C'est-à-dire, le monde spirituel est comme ça yo et loco et déformé yo na forme. Au moins ba tumzuto akomi tambo. Nini wote na yebite ngana botama boyite. Monde spirituel est changé. Amen, amen. Wote ngana zalaka bo famille na biso zalaka bo. Te ozo comprendre le monde spiritualité. Bazo landa yo. Be oye landa ba parana yo, oye landa ba koko na yo, ezo landa yo. On a consommé voiture pour nini ngalu pa na boyebi ba mapango to na ngukuna na ville kuna oza la luhango en Toulouse luhango en Toulouse clôture en Toulouse ça n'a pas de portière pour des voitures non mona clôture en Toulouse ezala ka portière mukeboye basali tono bache tono wana ndie kama porte tout ça ekota ka vélo na moto tikoyo ozomona vie mobima ya famille na bino ezaka luhango en Toulouse luhango en Toulouse luhango en Toulouse luhango en Toulouse. Essaye un peu de renverser ça. Le monde spirituel est en train de vous poursuivre. La pauvreté ne restera pas la même dans la famille. Il faut renverser l'esprit de la pauvreté. Renverser tout esprit qui ne confesse pas le nom de Jésus-Christ. Tango zo poussana na prière, cause la distraite, zamba ko fungola yo miso sur le plan spirituel. Woko comprendre que oyo na kotika ya nyata nga lisusu ngana ko nyata ye mutu nzamba pesa nga makoki. Point numéro 5. Quand nous nous rapprochons de Dieu, nous nous rapprochons de la bénédiction et du bonheur chrétien. Ezaba tumususu oye bien akil, osambeli bien. Okalikile ka ke ero ekomier bazobaka o offrande boy na boy. Obi na za pressé, na sena yogili loba na nzambe. Frère, Molimu moko boyeza ko pekisa yo opambolam. Quand nous nous rapprochons de Dieu dans la maison de Dieu, la Bible dit on ne vient jamais dans la maison de Dieu main vide. Koyaka pena ba superfluité. Yaka na eloko oyo zamba kota la boya lobi oyo ezali sacrifice. Alingi muto asala sacrifice. Koyaka tewo nasina sombi tomate nasina sombi mbwengi nasina sombi boye etikali ka 600 francs soki na longoli 500 francs ya moto na tiki na 100 francs na ketia 100 francs basala ka calcul na nzambe après te calcul ya nzambe bazo kata avant nde oyiko sala makambo na yo. Amen, amen. C'est ça ce qu'on dit. Dieu na liboso, Dieu premièrement, nzambe liboso nde akosoccuper na makambo no mususu. Amen, amen. Ozako se priver bénédiction parce que ozama beaucoup flambeau. Côté, wow, atteignez bien. Monsieur Balobi, oh non, azana besoin de carburant. Ah, bon, ozana 200 francs wana na chede. Te. Amen, amen. Soko talika boy, soko tali chemise combien? Pantalon combien? Sapato combien? Est-ce que yom to sombagi? Alors, c'est quoi pour honorer Moussali Nazam? Parce que la Bible dit, c'est lui qui m'honore, je l'honorerai. Alors, Oya Zaluk, ange à l'église, il représente la présence de Dieu. Et l'oko nino so sala, il y a privé ya yomo. Oye kaka boye na bureau lobi papa, zamba pambola yo. Obi misipe loko, papa atali yo boye, atali loko pesi ya lobi mais on dirait ategi lupango na ye. Parce que nena zomonele akoko zo eloko boyite, zokande olobi je dois faire un sacrifice pour l'homme de Dieu. Et puis tant on a zo salam na salikaka abonner pour na bimi na komi na nzele na lobi nzambe ozo monde na zana besoin li pambo. Yo lo ba amen yo moko parce que na moyen ba tu vas comprendre te. Ezana biloko mususu opposé acte na église. Obimi boyo telemi na ndaku na yo, olobi nzambe na lingi lisusu oyo te. À cause ya acte na posé na église, j'ai besoin d'une bénédiction différente de ça. Amen, amen. S'approcher de Dieu, ozo poussa na pembeni na lipambo lipe esengo na nzambe. Moi je suis dans la joie tant on a salé la kanzambe. Zamba pambo libiso, asale libiso bolam. Ndé tout ça boy ngana ko masila ntoke na aéroport. Avion ni neza na 19h, tokoti toke.
Tous ont besoin de réservation, tous ont besoin de visa, place nous stokokende, tous ont besoin de tous azala qui a 3 semaines à Kekuna, pour nzamba pambolenga pe lususkuna ngabi yakambango talana no lipamboli, aba aya moni pe lipamboli, azongi boye lususu, ayo lerngana yaki awa azala kite akomi mardi, ngana zokende lobby, ya zotikala ago ya ezali pambolite. Total akabotelo nzambe oyo pe tosala, nzambe fofuta. Batu mtuba zolo bawo bino bosala ka ndenge ni. Bien aimé, ko salela nzambe, ko pusa na pembeni na nzambe, ezali na mukolo, ezali na tango, na nzela na kondima na yo, nzamba ko futa. Nzamba ko futa. Oya loni mbongo, nzamba ko pesa na mbongo. Botika biloko na ba interprétation erronée, o no se ko pesi mbongo, nzamba ko bikiso malade. Te, nzamba yebi ndemba bikisa malade. Mbongo eza mbongo, malade eza malade. Amen amen. O loni mbongo, o buki na mbongo. Après nzamba yeko tala eloko ni na bakisi abakisi su santé abakisi su musala abakisi su boy ezate nzamba ko samburiete kanisa nanu kaka nzamba oto sambelo yoke na nzamba oloni nguba oyemukolo wana okuti ekomi nini eloko mususu olo mais non ce n'est pas possible. Comment Dieu peut faire ça? La même chose même na ndako na nzamba soko kabakate Nasugikawa. Amen, amen. Soko pesa kate nasugikawa. Soko pesa kape muke. Uyebika ogozo muke. Soko pesa. La Bible, c'est la Bible qui le dit. Celui qui sème peu moissonnera peu. Celui qui sème abondamment moissonnera abondamment. Amen, amen. Nous nous rapprochons de la bénédiction. Nena osalabo, nena otokabo. Eza musala nanga. Zamba yebi. Il faut fouta. Nani yango azalaka nzamba azalaka na nyongwa nani osali musala pe atikani na nyongo na ko mikolo bote po biloko ngo tout ça on dirait nzamba teka bilokos te nzamba futaka. Amen amen. Te ateka bilokos te il crée soki na no mona dollar te nzamba ko créer yango. Amen amen. La 6e des choses, nous sommes les porteurs de la gloire de Dieu chez tout le monde. Amen amen. Yangwana na lingi oyebete bozali na yo tika biloko wana yake nzamba yebi mutema nzamba zana besoin te je m'en fous bazaba to mukili ngana za kuna te na musala ozama be batu balingi ko zana pembeni na yo te poza maloba mabe ozabizana ni mabe o répondaka batu okataka batu mangala après oyawa obandi ko prophétiser faux et archi faux ozokosa parce que nous sommes les porteurs de la gloire de Dieu chez tous. Ezala ba païen, ezala ba chrétien, ba yeba ke yo ozali mu Kristo. Amen amen. Ezate place mususu. Oh, awe eza place nakutana na mama moko. 2h du matin. Na Turquie, na Turquie te na Ngwanzu. Na ba 2h du matin. Ngazo ke ne po ba pakeblo na ngato tia et que les États-Unis. Na monika frère tozaki na wana. Ah maman, boyete maman, boyete maman osali pe poneli. Maman na zaki siko maman zaki pembe makasi munene mulai tiko maman na tikola. Colant penza donc colant dessiné colant na 2h du matin. Ah maman na hey papa, awe za Congo te tozana monde à business. Ngabi azanani. Wo aza maman pasteur na biso. Hey, zabera kai. Chibao. Maman, voilà. Wote toza monde à business. Oza monde à business. Okotika la maman pasteur. Okotika la mwasi abatu. Quelle que soit place de soko mikuta. Nanda kozana bagi ya marié. Okena msalo longoli bago chena poche. Okomi célibataire na nzela. Non, nous portons la gloire de Dieu. Ezala na bus, ezala na musala, ezala na ndak, ezala na voyage, ezala place de la kuta, na maloba pe na misala, je porte la gloire de Dieu. Amen, amen. Sikoyo ba s'approcher kana nzambe ndengini. On s'approche de Dieu par la méditation et la parole. Nengo sambela ka o médita ka liloba na nzambe, oza ko pusa na pembeni na nzambe. On s'approche de Dieu à la lecture, la méditation et par la prière. Ko sambe lozo pusa na pembeni na nzambe. Ezali na domaine moko. Et quand tu sakabatu na présence ya nzambe facilement.
domaine oyo. Soko maîtriser domaine oyo, okokotisa batu na bokonzi na nzambe. Okokotisa batu na présence na nzambe. Bozo ka yer moko boye. Ser wana ki wapi? Donc, on dirait au sala boye. Na monisiko yo. Mwambia bandi au sala boye. Ngabi mwambia koti. Donc, louange na adoration. Ezala te batu bazoko yemba, bozo pesa bango lusu musala. Basi basali répétition, ba ya pona ko yemba, bazo nanu musala lusu esengo ezali. Toko telema, toko misenza te. Wale za ko pesa batu musala mususi ya pam. Est-ce que bunbino bo molite ke za ere ya louange? Yo penza. Oyebi makambo ngo te. Pusana pembeni na Nzambe par la louange. Kopesa biso biso musala te. Oye esengo ezali, totelema. Est-ce que bokoko beta maboko? Est-ce que bokoko bin? Mama oye Nzamba pambula na yoki bien. Mutu moko atindi ete a se préparer na ndako na dinye mayaka na ye na nyi tout ça tiko zo beta una nenga rythme correct contre temps te ngana tele ngana ko zela abeta contre temps mama zaki na note zo beta note kaka ndenge ezali ngabi oyo amoni Nzambe. Amen, amen. S'approche-toi de Dieu tango bazako yemba okoyoka Nzambe bazako lobela yo. Amen, amen. On s'approche de Dieu par le témoignage. Zalaka ko tatola tango zoya awo tatola onzamba salela yo ekopesa mutu mususu makasi ekolendisa mutu mususu kondima. La foi d'une autre personne sera fortifiée. Akoloba soki ya komi na niveau wana eke nzamba sali oyanga niveau ezamuke bosubo mona neto yena na hôpital yo pe oza malade ne otali malade mususu lobite yanga eza bien oyo te papa oyo te ngana za bien. C'est ça le témoignage. Donc témoignage na yo ekoyebiso mutu mususu ko banga te talangana zindaki mulai menzamba salelinga. Amen, amen. Yo comme si tangu Lazare azotele maboya zo yebisa mutu makamba malade akoloba nini baloba te omoni yendenga za wana ya kufaki 4 jours Yesu wana la musie yo zana no bozo mena nanu chloroquine ko banga te oyo babimisie na 4 jours ya liwa zamba ko sala bolamu. Amen, amen. On s'approche de Dieu par de bonnes offrandes et de bons dons. Teyakili bosena nzambe, teyakili bosena nzambe. Kaka nasuka wana ndenge basenga ngana kokaka te. Bon, oyakili bosena nzambe au comité. Amen, amen. Au comité, aussi longtemps qu'au pesi offrande ya bienté, au pesi don ya bienté, au pamoli musali nzambe bienté, au comité. Ezaba tu bakomika na ero wana baba ndiko bim. Wote ero ina kende ko tala bana na kubongisa bana lobi pona na classe tout ça ozokima po ozomona kitokomi era offrande. Okopambola matie. Zamba ko sepela na yote. Zamba zolo baboye. Si le juste qui a la foi se retire, mon âme ne prend pas plaisir à lui. Amen, amen. Tobeti maboko makasi pona motei. Bobeta Matei. On acclame très fort pour les prédicateurs. Chacun de nous a sa marque propre à lui de prêcher. Il a aussi sa marque. Si tu cherches à fuir, tu n'as pas donné les offrandes, tu ne seras pas non plus béni. Il parle calmement, mais ça pénètre. Est-ce que tu peux acclamer très fort? Pasteur Azo Pambola Bino. Tokomi na suka prière. Bosali maboko boneti bozozo lipamboli. Yahweh zolokumu ozali nzambe malamu. Kristo tozalaki liboso na yo, totelemi liboso na yo, pona koyamba lipamboli kouta epai na yo. Pendant le sambo oye bandi, Yesu pamboli biso na témoignage. O prouver kozali nzambe ya makoki nyonso. O pamboli biso na nzela na loyemu. O pamboli biso na litei. O pamboli biso na miracle oye kotatola ma dimanche prochain.
zolo kumu zambe na pomo po sikoyo nazali ko pambola moko na moko. Que ta bénédiction accompagne un chacun. Yahweh oyo e umelaki e salema. Oyo e trenaki e zuwa makoki akomona na. Yesu bienveillance na yo etambola na moko na moko. Nazali ko telemela maladie. Quel que soit kombo na yango. Au nom de Jésus-Christ. Je déclare une guérison instantanée au nom de Jésus-Christ. Oya zalaki na dossier ba vandela. Moto epela. Oya vandela ki dossier. Atelema dossier kende liboso. Au nom de Jésus-Christ. Oya zalaki réponse. Zambena pomoy. Dépêche au Dieu de gloire. L'ange Gabriel. Au Dieu de gloire. Dépêche au Dieu de bonté. L'ange Michael. Que la bénédiction descende dans la maison de chacun de ton enfant. Yahweh, que la foi d'un chacun au Dieu de gloire soit maintenue. Yahweh, to batte la kondima na biso po to mona yo mkolo na suka. To batte la kondima na biso po ete na nzela na kondima. Oyo nyonso to kozala nango posa nzambe yo kopesa biso. Yahweh nazali ko telemela molimu ya abandon. Ba oyo bazalaka na bizaleli. Balandaka mulimu wana ya kotika. Ona ko ya lisusu te, ona yaka lisusu te. Na telemeli mulimu ya abandon au nom de Jésus-Christ. Je déclare, je confesse, je commande l'esprit d'attachement, l'esprit de dévouement, l'engagement dans l'œuvre, le service avec sacrifice au nom de Jésus-Christ. Yahweh pambola na lifuti ya malamu na oyo nyonso akopesa motema na ye pona kosalela yo kati na wolisanga évangélisation, intercession, secourisme, maloba nyonso ya malamu tinete mutu akangama na nzambe pambola ye koleka o centuple pona lokumu na yo nzambe na bomo. Yahweh tozali kokabwana soki tomonani lisusu lokumu ezonge pa na yo kasi suko ye avant Yesu na bondele te moko na biso to mona yo tozala na yo nzambe na bomo. Lokumu epa na yo mokonzi na pamboli mabota na pamboli misala na pamboli oyo nyonso kosimbama na maboko na yo epambolama au nom de Jésus-Christ. Esika nyonso konyata pouvoir na autorité epesamela yo au nom de Jésus-Christ. Amen. Wacha maboko boye. Wopambola ye cette fois tokende. Zamba pambola bino.